Yes. Eza ozana batu balinga gote. Bagomono soma lopango to. Amen. Zamena tala o pesa mengo. Na sambeli pona yo. Yes. Tamso za awa. Amen. Batu balinga gote. Wane lokoti. Na sambeli pona yo. Yes. Oko somba seti mapangu na veni mabilo. Wapi. Tunanga nini? Yesu. Zamba tellement malamu. Alléluia. Qui a koufi. Basombeli tombo. Tobali bolukolo. Jésus. Loba na frigo. Na frigo. À partir de là. Maramba osomba. Esili. Ngai. J'ai des ochakomona. Batu. Bakobimisa. Mbongo na bango. Bakosombela. Ondimiango na pamboli. Obed. Yes. Obed. Mosako. Kana batu muso abali. Asale consulter. Abali. Tunanga nini? On a besoin de consulter. Famille basanga. Mabele na yo. On a besoin de famille basanga na te. Yes. Boyeba na mboka oyo. Alléluia. C'est la parole de Dieu. La parole de Dieu. Et oui et amen. La Bible balobi. Voici combat. À cause de la yokango. À cause de la yokango. Moi ça que se passe. À cause de la wapi ba sadicien. Alléluia. Wapi ba pharisien. Alléluia. Oba bunisa kondima. Alléluia. Na moni na Bible. Na Luc chapitre 22 verset 31 à 32. Envoyé. Bible lobby. Yoka. Bien. J'ai prié pour toi. Satan t'a réclamé toute la nuit afin que ta foi faillit. Mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne tombe pas. Ma prière na terrain frigo kondimana yo ekoyate atabasakola pona yo na 2008 okobala atobalite yebake okobala aloba na yo okobota isikoyo nanoboti te yebake okobota tunanga nini Bible lobi Dieu n'est pas un homme pour mentir ni un fils de l'homme pour se repartir na tombo loboko na yo na sambeli pona na tuba sakola pona yo okokota na cercueil te lisakoli wana ekolata nzoto amen na yo na yo tunanga nini oyebi liyebo okoleka kotika ngota mesoko zongi okuta liyebo na tombo liboko nanga wana bezo toyeba te outi wapi omati ndenge nini oyebani ndenge nini me oyo toyebi tomoni yo obali oboti otomwame oyandima lobi tomali boko likolo loba ebebabeba yoka ngai naloba nabloba bomba bakundaki yesu balobe esili mpo na yesu me bayebaki te yesu alobaki avant kufa mokolo misato akosala nini Obed yoka ngai yesu afandi na bayekoli na ye alobi nakokufa nana kosepa na esprit de mort tunanga nini esprit de mort ya yesu ezalaki na avantage ya bandeko na ye me ngai nasambeli mpo na yo yo kokufa te mpo yebana avant okufa ndenge ozotombola loboko okoyebana na bandala okoyebana na gombe okoyebana na mase nalongoli yo kongo nakotisi yo brasa nalongoli yo brasa namemi yo gabo wapi bango nalisa mutu moko pam nabimaka ntongo mosala salaka eyebakanaka te natombo loboko na ngai na fami wana nzambe aponi yo opesinga mai na pamboli yo opesinga mai na pamboli yo yesu abotama na fami malonga te nakokolebisa mutu moko yesu abotama na fami ezanga griffe fami ya baya te fami ya bamenise
Mais na kate fama meni. Sama bimisi sauveur à mokili. Alléluia. La tombe le boko nanga. Yes. Et alosa mumbala. Osa mukongo. Pana mne bola maka 17. Et un problème en Zambie. Problème en Zambie. Et abilaka la kayo. Alléluia. Bible lobi. Boko sala mitu. Boko sala mikila. Toujours en haut. Non en bas. Nengo telemi. Namoni destiné de telemi. Et talingate. Ce qui papa na yo. Azalaka chauffeur. Na yebelo komoko. Mutu ya prison. Comme on est Joseph. Mutu ya boloko. Mais à sauver famille. Alléluia. On peut imaginer. Prisonnier. À sauver nation. Nasambeli pona yo. Etalingate. Ezala bandoki bakanga yo. Basali bien. Nenge bakanga yo. Mais babossanaki. Le 21 juillet. Il fallait pour yo kota na palais royal. Pour libérer famille na yo. Na tomba le bongo nanga. Yo ne Joseph. Ya famille na yo. Ozo kota na palais royal. Ozo libérer famille na yo. Ozo to personne na bien. Mon thème de ce soir. Les combats de la foi. Mais le plus grand thème que nous avons affiché dans les affiches, comme au temps de Jésus. En fait, bien aimé, le temps est marqué par les événements. Le temps est succédé par les époques. C'est ça le temps. Alléluia. Amen. Mais le Seigneur m'a inspiré de parler comme au temps de Jésus. Aujourd'hui dans nos églises, il n'y a plus le nom de Jésus. Il y a le nom des éminents hommes de Dieu. Et je m'incline, que je respecte. Mais c'est comme si Jésus est effacé. Jésus est cité pour chasser les démons, pour sceller la prière. Or Jésus c'est le centre de tout miracle. Et quand le Seigneur me parlait comme au temps de Jésus, qu'est-ce qui s'est passé au temps de Jésus? Au temps de Jésus, je rentre dans sa jeunesse. Dans sa jeunesse, Jésus est né, sa naissance était miracle. Parce qu'aucune femme de sa génération n'a point connu d'homme pour enfanter un fils. Et la Bible dit, Jésus est né de la puissance du Saint-Esprit. Ça c'est un miracle. Parce que si nous allons dans la biologie ou dans la science, nous allons comprendre qu'il est impossible qu'une femme de concevoir sans l'accouplement d'un homme. Mais la puissance de Dieu couvra Marie. Et Marie était enceinte. Je lève ma main. Est-ce qu'il y a des gens qui sont ici? Je lève ma main. Je suis venu avec 117 miracles. Je déclare sous toi, la puissance du Saint-Esprit couvrira ta vie au nom de Jésus. Ton amen est faible. Ton amen est faible. La puissance du Saint-Esprit couvrira ta vie dans le nom de Jésus. Plus tes amens créera des miracles ici. La nuit, le Seigneur m'avait dit, la plupart des gens qui vont dire tes amens forts, ce sont des gens qui vont recevoir le miracle. Je veux que tu dis un amen fort. Son ministère terrestre était un miracle. Je n'ai jamais vu Jésus. Quelqu'un qui est venu à lui, il a reporté en disant, va, tu vas être guéri demain. Va gêner et tu vas être guéri demain. Jésus, je lis la Bible. La Bible que nos patriarches nous ont laissée. Cette Bible dit, Jésus guérissait instantanément. Je veux que là-bas, là où tu es, tu cries fort. Instantanément. Encore. Plus fort. Je veux que tu cries plus fort. Instantanément. Encore. Plus fort.
Jésus guérissait instantanément. Yesu bana kobikisa kaka wana. Mais il a connu un combat. Kasaka na bitumba. Le combat de Jésus, Bitumba Yesu. c'était les pharisiens. Eyaki ba farisa. Le combat de Jésus, Bitumba Yesu. c'était les saïdériens. Ezalaki ba Le sadisa. combat de Jésus, Komba Yesu. c'était les gens qui doutaient à son apôtre. Eyaki bato ba kotatembe na Je lotongo vais na. donner certains versets bibliques. Na kotanga litanga Biblia. Si tu lis dans la Bible, Sokutanga na Biblia. dans Jean, Na Yohane. chapitre 10, Mokapwacho. 25 à 38. Molongo atobisa to na Je n'ai pas mwambe. le temps de lire, mais Na tu vas nata lire. kotanga Je ngoti. suis un apôtre de la parole. Antoma. La Bible dit, Yoka Biblia lobi. Jésus dit, Yesu alobi. si vous pouvez croire Soki kaka bokondi. aux œuvres que je fais, Na misalo nosa. vous croyez directement à celui qui m'a envoyé. Ondimeli pe obe moto ya tindi ngai. C'est étonnant. Et kama se. Jésus pousse les gens Yesu azotalisa. à croire aux œuvres. Atotinda bango bandi na misalo. Croire les œuvres Ndima na musalo na sa. est égal Elingo loba. à la personne qui a envoyé. Uo kondimela moto atinda ye. My God, Sambe na ngai. je comprends par là Sosoli na que wana. croire au miracle, Kondimela bikamo. c'est croire directement à Dieu. Eza kondimela pe nzambe Je aso. vais ouvrir une Na parenthèse. fongoli maloba. Je vois Jésus-Christ Namoni Yesu de Kristo. Nazareth Ya Nazareta. s'élever, Alam. pleurer devant Jérusalem. Akolela liboso ya Yerusalem. Pourquoi Jésus pleurait devant Pona nini Jérusalem? Yesu aleli liboso ya Parce Yerusalem. qu'ils n'ont pas pu Po bango bakoki te. reconnaître Koyeba. le temps de leur miracle. Atangwa bikamo na bango. My God, Nzambe na ngai. peuple de Dieu, Libota na nzambe. il n'y aura pas 2022 en 2023. Yoka na 2023 2022 ekozala te. Juillet 2022 en 2023 ne sera pas. Sanzo toza na 2023 koya pete. Le mois de juillet Sanza juillet. 2022, Ya 2022. le 21 et le 22, Ben 21 pe na ce sont des mois de visitation. Eza nom de Jésus. basanza no kokutana na nzambe. Tala batu bayekoluka. Wapi bato yango. Wapi ameno makasi. Amen. Je comprends par là. Na sosoli wana. Ne pas croire Koboya kondima. aux œuvres de Jésus, Na mosala Yesu. c'est directement Eza kombala ne mamo. pas croire à Dieu. Koboya kondimela nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je veux que tu dises à ton frère, Na ngolo ba mutape mena. comme au temps de Jésus. Est-ce Voyez. que c'est comme s'il y a des gens qui ont les maqueros ici. Eza ko ba ba Dis à ton voisin, comme au temps de Jésus. Comme au temps de Jésus. Ganga même à case, comme au temps de Jésus. Lokola na tango Yesu ezalaka. Alléluia. Yes. Comme au temps de Jésus, Lokola na tango Yesu les choses se faisaient instantanément. makambo na kosala makaka bongo. Mais le problème de Jésus, Likambo ya Yesu. c'était des pharisiens. Yaki ba farisi. Les pharisiens, Ba farisa. ce sont les ennemis de la foi. Eza bato ba boya. Les gens qui combattent la foi. bato ba budisa ko. Les gens qui veulent affaiblir ta foi. Bato ba liba kitisa ko ndima. Écoutez, frère. Yoka ndeko. Écoutez. Yoka. La plupart des miracles Mingi bikamo. qui s'est fait au temps de Jésus We sala makana tango Yesu. avaient un sous-bâtiment, Ezaki na moboko. avaient un dénominateur commun. Yaki na moboko ekos. Le dénominateur commun Moboko ba ndeko qui si. était au temps de Jésus We zaki na tango Yesu. s'appelle la foi. Comment na moko ndima. Élève ta voix, élève ta comment la main. lobo. Dis la foi, La foi. à haute voix, Makasi. à haute voix. Mata lisusu. Loba kondima. Ganga loba kondima. Kondima. Plus fort. Encore, Lisusu. les combats de ton ennemi, c'est de combattre ta foi. Bitumba ya monguna no eza. Il y a cette maladie Oye ezate bokono. que le diable lutte, Satana bunda. que tu ne puisses pas croire en Dieu, Yo ndimela nzambe te. que tu ne puisses pas croire Eza pondima te. aux œuvres de Dieu. Na misala nzambe. Je m'étends dans la Bible. Nazo mikamo na Biblia. Jésus, Yesu. qui était Dieu, Wazaki nzambe. 100% Dieu, Ah tondisa na boto. il dit, Alobi. si vous ne croyez pas Soti bobongo ndima. aux œuvres, Na misala. si vous ne croyez pas Soki bobongo ndima. à la parole, Na lilopa. croyez aux œuvres. Pondima misala non sa. Croyez aux œuvres. Vous savez pourquoi? Oyebi pona Vous ni. savez pourquoi? Oyebi pona. Les œuvres, Misala. les œuvres Misala mtosa. nous aident Ezosunga biso. à apporter Komema. le royaume de Dieu Okonzi na nzambe. près des hommes. Epa ya bato. My God, Nzambe na ngai. my God, Envoyé. les œuvres Envoyé. nous poussent Ezotindika. à amener le royaume de Dieu Bikamo ezotindika. près des hommes. Pembe na bato. Oyebaka nzambe asalaka Ah. soki omoni ebembe pembe na yo Aïe. alamuki loba me Koyelia. loba me loba festival de miracles. Festival de miracles. Alléluia, Yes. alléluia. Yes. Si vous ne croyez pas aux paroles, Solomo ondima. croyez aux œuvres. Ondima la tamisa. Les combats de Jésus, Bitumba Yesu. c'était de pousser aux gens Ezaki pona kotindika. de croire aux œuvres. Bandimela misala. Parce qu'à l'époque, Tena tangwana. qui pouvait croire à Jésus? Nana ngandimela Yesu. Les gens les taxaient. Bato ba op. Fils de charpentier, Bazali mwana ya Marie, Maria. né d'une face classe,
Nekoyebisa mutu moko. Yes. Mama na bino atekaka fufu. Yes. Nekoyebisa mutu moko. Envoyé. Papa na bino akataka mbila. Mosakoli. Nekoyebisa mutu moko. Envoyé. Papa na bimaka tongo musala salaka yebaka na kate. Na tombo loboko na ngai. Yes. Na famille wana. Yes. Nzamba poni yo. Amen. Upesinga mena pamboli yo. Upesinga mena pamboli yo. Yesu. Yes. Abotama na famille malongate. Nakokolebisa mutu moko. Mosakoli. Yesu. Envoyé. Abotama na famille. Oh. Ezanga griffe. Oh. Famille ya bayate. Famille ya bamenise. Oh. Mais na kati ya famille menise. Yoke lokoli. Nzamba bimisi sauver a mokili. Hallelujah. Natomba liboko na ngai. Yes. Ezala oza mumbala. Oza mukongo. Envoyé. Pana bino bolambaka 17. Envoyé. Eya problème ya nzambe te. Elisabeth. Problème ya nzambe. Yes. Eya bilakalaka yo. Hallelujah. Bible elobi. Yes. Bokozala mitu. Bokozala mikila te. Toujours en haut. Yes. Non en bas. C'était. Nengo telemi. Yes. Namoni destiné de telemi. Wow. Etalinga te. Amen. Soki papa na yo azalaka chauffeur nayebe eloko moko Aseka. mutu ya prison kombo na ye Joseph Wow. mutu ya boloko mais asauva famille. Alléluia. okoki koimagine prisonnier Aseka. asauva nation nasambeli mpo na yo Yes. etalinga te Etalinga. ezala bandoki bakanga yo Etalinga te. basali bien Yes. ndenge bakanga yo Oh. mais babosanaki Yes. le 21 juillet Aïe, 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 il aïe. fallait Aïe, aïe, aïe. po yo kota na palais royal Alléluia. po libérer famille na yo Yes. na tombo eloboko na nga Hallelujah. yo nde Joseph Yes. ya famille na yo Amen. ozokota na palais royal ozolibere famille na yo Yes. osoto pesiname na bien. Wow. Écoutez frère Boyoka. oyebi mokate nzala etindaka bato babute bato Oh. na comprendre eloko moko Aseka. so moto ana nzala aoyoka te Oh. atuna wana nani Wana nani. yesu nani Auti wa. awuti wapi Aya olwe. me nayebisi yo Yoka. ifale ozala na nzala Yes. po yesu aya Ah. aya na desert yesu ayaka na palais royal te Oh. yesu ayaka na desert Lelo aya. atei 3 jours lelo. amultiplie mapa natelemi na frigo oyo Sabarabas. oyo papa nanga tambuluko baleka Masapatike. oyo profele waleka Masaka. nalobi nzala vi na yo ezosila lelo opesinga mai na pamboli yo ezambe na ngai soki nazalaki na namibi Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. bamena bien Amen. loba mena bien Amen. oyebi so nazali na lufu Yes. bamama wenza lufu balingi basote balobi yiya enzambe na ngai enzambe na ngai soki nzala eyaki na mboka ya jacob te mais valeur ya joseph eyebanaki te Yoke loko. il faut priaka Yes. ekota na famille na yo Hallelujah. po valeur no eyebana tunanga nini Nini mosako. 1000 francs na ndako ya mokonzi eya na valeur te Wow. mais soki okabeli tolere 1000 francs akobengo mokonzi akobengo lider nasambeli mpo na ye wana na bambongo ebele te Mama super. waka na nzambe Hallelujah. na famille na yo Yes. opesaka mbongo akolia te moza na jésus natomba loboko na nga Yoke loko. ndenge oza na jésus Yes. okomi sauver ya famille na yo Amen. pesanga mene bien na te ya yo Amen. tunanga nini Alopa mosako. baprofete nguya bayebanaka na bakasafu baprofete makasi bayebanaka na balemba Bakuna kaka. mina ngaba eloni ya malonga Ekopima. ebima na ngaba Ina malo. na pamboli nzambe Yes. po banéglige ngaba mbula ebele esepalisaki nzambe Yes. na ngaba profete moko komone lelo Lelo. abima na ngaba Yes. nasambeli mpo na yo Yoke loko. ata bandimo te Papa super. opesa valeur ya famille na yo o nzambe nanga yo mona jani versas Oh. oyebi jani versas me jani versas ana leki na ye komone oki versas Oki versa. oki versas ana leki na ye komone antoinette versas Oh, mosakole. antoinette versas ana mobali na ye komone antonio versas Antonio versa. tunanga nini Nini mosakole. jani versas azalaka moto ya biro te azalaka couturier Motongi na bilamba. kamwe makasi Aïe, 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 na aïe. ntango ya versas machine électrique ezalaki te
mais kombo na ye Yes. elongwa Italie ekoti Europe elongwa Europe Hallelujah. eke Amérique Hallelujah. elongwa Amérique Yes. eke Asie elongwa Asie Oh. eke Océanie Uzirie. elongwa Asie Botongi. eye Afrique Botongi. elongwa Afrique eye na Kinshasa elongwa Kinshasa eye na Ngapa ndenge oza wana Yes. olingolinga te Olingo. olata cha anniversaire naloba to naloba te Loba. losambo na nga Panza. bandima yo Yes. bandima yo te bakotonga yo kaka amen onaoki te amen onaoki te Yokame. oyebi ke bameli bangi Envoyé. bato basepelaka na bango te so bamoni yo bayebi komelaka diambo me bakotonga na misu to te Envoyé. soki oleki Sokioleke. tala momeli diamba oyo lekosambela mpo na yo Yes. ifala osala bakindumba ebele mpo komono eyebana yesu na bible Yes. akutana na mwasi moko azalaka mwasi ya millionnaire te azalaka mwasi ya ndumba Yes. me eloko asala etikala yesu na motema Hallelujah. malgré kindumba na ye asopela yesu malasi na makolo esimba motema ya yesu yesu alobi esika nyonso bakoteya liloba nzambe kombo nde kotangama natomba loboko nanga Yes. lelo ye frigo Envoyé. na mpe nayaka frigo Envoyé. kointercede mpo na kampagne lelo lupeta lelo na komande na 2 semaines botala baresultat natomba loboko nanga Yes. nasakoli mpo na yo Yes. batonga yo bafinga yo bakritike yo ekolongola bilaka nzambe te Hallelujah. bato baotonga yo bazotonga yo Je crois. tunanga nini Nini mosako. ndako etage oyo na 2008 ezalaka Ezalaka boye te. ezalaka boye te Boye te pa. me toyi na 2022 Tomone. tomoni ndako etage Mosakoli. tunanga nini Nini lisusu. oyebi liyebo okoleka kotika ngo te me soko ozongi okokuta liyebo natomba liboko nanga Yes. mpo na bezo toyeba te Yes. outi wapi Outi wapi. omati ndenge nini Yo nani. oyebani ndenge nini Tata na yo. me oyo toyebi Yes. tomoni yo obali oboti Yes. otombwame Yes. oyo andima alobi yes tomba liboko likolo loba ebebabeba Pepa pepa. yoka ngai naloba Loba. nabloba Loba. bombabomba Babe. bombabomba Babe. bakundaki yesu balobi esili mpo na yesu me bayebaki te Yes. yesu alobaki avant kufa Yes. mokolo ya misato akosala nini Akosekwa. obedi yoka ngai Azoyoka mosako. yoka ngai Azoyoka mosako. yesu afandi na bayekoli na ye alobi nakokufa nde nakosepa na esprit de mort tunanga nini Nini mosako. esprit de mort ya yesu ezalaki na avantage ya bandeko na ye me ngai nasambeli mpo na yo Yes. yo kokufa te mpo yebana avant okufa Yes. ndenge ozotombola loboko Mabraso. okoyebana na bandana okoyebana na gombe okoyebana na mase nalongoli yo kongo Envoyé. nakotisi yo brasa nalongoli yo brasa Wapi mutu yango? namemi yo gabo Wapi mutu yango? wapi bango Wapi? nalongoli yo na afrike Wapi mutu yango? ekoti erope oyebi yoka ngai tunanga nini Nini? mpo kotonga ezala na succès fo batya kombo na yo soki batye kombo na yo te Bakotonga bien. kotonga ekozala bien te nasambeli mpo na yo Osakoli. kombo na yo ekozala griffe ya matongi na bango kombo na yo ekozala griffe po alinga mwasi nayoki amen na yo te Bakotia kombo na ye. nayoki amen na yo te loba amen makasi loba amen makasi loba tonga nonga Tonga no. otonganga Otonga. finga nonga ofulanga finga Mosako. fula Mosako. finga fula finga fula fila funga finga funga nasepeli mingi mpoza na bato oyo bafinga yo bayebaki te ntango bazofinga yo bazofula yo nasambeli mpo na yo nombo ya mafinga oyo ozwa na vi na yo ya nombo ya succès na yo osote sika ozali na pamboli yo osote sika ozali na pamboli yo osote sika ozali na pamboli yo diabete ezolongwa fiber ezolongwa cancer ezolongwa in the name of Jesus. Amen.
ongaba ebimisaka mai ongaba bato atombwa makati ongaba bakulu. Pour ton information na yelelo na tombo lobona bana nyonso ya kuluna ngaba bakomi bajika na moni bango na France na moni bango na Mexique tunanga nini kuluna kosila na ngaba po mwana kuluna atiki lisheti akomi jika auti poto ayekoteka mutuka bomba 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 na tomo loboko na nga na sambeli mpo na yo ato kulunaki ato kosaki tunanga nini esalema na Egypte. Abraham l'ami de Dieu pousse à sa femme de mentir pour avoir des richesses na sambeli mpo na yo. Alléluia. Un jour obuka lokuta nzambe amonango lokuta amonango sagesse na sambeli mpo na yo. Un jour babengaki omuta lokuta ezalaki sagesse mpo okota na ndako ya Farao. Tombola liboko loba ndako ya Farao nazwa bino na lokuta ebongo so na tie bonzambe na kofandela bino nasambeli mpo na bato nyonso okosa na yo te omema nzambe ozofandela Farao. Nasambeli mpo na motu moko okosa na yo te ofandeli Herode. Amen. On a yoki te milolo eleka voisin na pambo vandela munguna na yo vandela munguna na yo vandela Herode vandela Farao au nom de Jésus. Azeka les choses qui se font en Ngaba actuellement ne se fait pas abandon. Écoutez, j'ai une information à te dire. Comme au temps de Jésus, Jésus n'est pas né à Jérusalem. Jérusalem, c'est la cité de David. Archevêque Flamme. Écoute, Jérusalem n'est pas la ville native de Jésus. Mais Jérusalem, c'est la ville qui a reçu Jésus. Et Jérusalem devrait livrer Jésus. Je m'en fous. Obotami na ngaba, obotami na lemba, oko bouger Europe. Alléluia. Talamen ya bato. Talamen ya bato. Tunangai. Mutakenda poto. Mutaliboso. Nana bengisai. Question. Mutakenda France. Mutaliboso nana bengisai. Na famille na bino. Alléluia. Mutasomba lopango. Mutaliboso. Nana pesa embongo na tombo le bon nanga eza ozana batu balinga gote bakomono somba lopango to nzambe na tala oyo pesa mengo na sambeli mpo na yo tamso oza awa batu balinga gote wane lokote na sambeli mpo na yo okosomba seti mapangu na veni na bino wapi tunanga nini Yesu zamba tellement malamu qui a kufi basombeli tombo toba libolukulu Jésus loba na frigo à partir lelo maramba kosombaka esili ngai jede ochakomona batu bakobimisa mbongo na bango bakosombela ondimi yango na pamboli Obed kana bato mosu abali asali konzote abali tunanga nini on a besoin de konzote kosomba mabele na yo on a besoin fami basangana te boyeba na mboka oyo talaka loboko nanga etombwami kaka ndenge otelemi na libere parole na pamboli yo oza na besoin mutu te okorealize makambo minene au nom de Jésus. Mais il y a une chose qui s'est passée au temps de Jésus. Au temps de Jésus, Jésus, avant qu'il te guérisse, il disait qu'il te soit fait selon
Et envoyé. Muta kondima lobi yes. Yes. On a besoin qu'on dise ma prophète en théoté. Amen. Pour finir changer. Yes. On a besoin qu'on dise ma yomoko. Alléluia. Yango na lobaki. Alléluia. Na yen Afriko. Pour na kolamu sa kondima. Yes. Tunanga nini. On a besoin pasteur na yote. Pour qu'on dise Manuel Lamuka. Amen. Mais on a besoin pasteur na yo. Yes. Pour soit succès. Oh. Loba mena maka. On a besoin pasteur na yote. Yes. Pour qu'on dise Manuel Lamuka. Amen. Mais on a besoin pasteur na yo. Pour longa na mokilo ba Amen. Au temps de Jésus, le miracle se faisait proportionnellement à ta foi. Frères et sœurs, il n'y a pas de fétiche en ce qui concerne la Bible. La parole de Dieu que je vous ai amené, et oui et amen. Si tu crois que la Bible dit, je serai la tête et non la queue, et que ça le mélange. Si tu crois que l'or et l'argent est à Dieu, tu auras l'argent. Si tu crois que la Bible a dit que le pauvre dit que je suis, que le faible dit que je suis. Alléluia. La Bible, c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu. Et oui et amen. La Bible malobi. Voici combat. À cause de la terre. À cause de la terre. Moi c'est que se passe. À cause de la terre. Wapi ba sadicien. Wapi ba pharisien. Oma bunisa kondima. Na moni na Bible. Na Luc chapitre 22 verset 31 à 32. Bible lobby. Pierre, j'ai prié pour toi. Satan t'a réclamé toute la nuit afin que ta foi faillit. Mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne tombe pas. Ma prière na terrain frigo kondimana yo ekoyate atabasakola pona yo na 2008 okobala atobalite yebake okobala aloba na yo okobota isikoyo nanoboti te yebake okobota tunanga nini Bible lobi Dieu n'est pas un homme pour mentir ni un fils de l'homme pour se répartir na tombo loboko na yo na sambeli pona na kuba sakola pona yo okokota na cercueil te lisakoli wana ekolata nzoto amen na yo na yo loba nakokufa te loba nakokufa te loba yoliwa musika au nom de loba liwa zwa loba liwa zwa loba yoliwa zwa